Congo ya sika, balobi makambo ya sika. Bon journaliste boss Digo Kao na bango eh, Maurice Premier Mukulu journaliste boss na kati ya Congo ya sika. Na Congo ya sika nde naleli yango Congo ya sika wow. Mwah. Congo ya sika. Congo ya sika. Congo ya sika très fort. Eh, babi mwa mobali oyo papa oyo tonton oyo bakombo nyonso naopesa ye ndeka nalobaka maurice premier congo bakongo eza yango babi congo ya sika point com hein congo ya sika ya maurice premier Totala biso nyonso site ya bana poto mokili mobimba les bâtons de Moïse. Boss Maurice Premier, Diego Cao, les bâtons de Moïse. Toke, moko vitesse na Congo ya sika epai ya ye moko président mokulu oyebi ye président mokulu ah, Maurice Premier Maurice Premier ah, Maurice bana monde entier bana Bruxelles bana Panama Luxembourg Allemagne Hollande omoni kaka non nde tolobaka chati fils ya roi kobala bafossette ya 60 cm mpona kongo toalaka toa donc papa chéri l'homme qui a mis l'eau dans le coco ya jacki molopwe mais kote wana bokomi bobebisa mpo mo bagayaki neti kaka me nga mosiko nakangi troisième na ndenge azoleka na vitesse ya jeu namoni papa rolls papa rolls alekaki na bela tuna ya kosala nini abaki ya korendre hommage epai icone ya politique congolaise ya chichi wa mulumba wana. Mes condoléances à toute la famille de ya Chichi et puis mes condoléances à toute la famille congolaise bana nyonso ya Congo. Papa Rolls yeyo Papa Rolls en tout cas mwana na bafossete ya te mpo bafossete moko azaka mais en réalité yo bino makambo ezokota mais yo lobi troisième nani après après jdt yo est ce que na bapembe mpe na belingele basu olobi nini ngai Bon, papa nga si omoni nga avant nga tala otake yo to na otake yo pena otake na otake yo te oh mais tosolola otake ngai opesa bango mbote omoni avant tobanda show makambo yango napesi mbote mpe ya président mongenga mobala mbongo ya molai mpe ya pembe idéologie napesi mbote mpe vie na nga machuda ilus capitaine na kati ya panama junior capitaine yayo bambote yango na kitima mona omona petit na nga glodi tembo 3 fois 5 mardoche kundi de Bruxelles noble wana ba petit na ngai ya palais ya kati idéologie ya mouvement ye moko chef classe leader Schengen business makambo nde ah, yango Blaise Kudia Kubanza yo moko oyebi matali nge na vinila nde doni yango mpe na ngai Diaro Fatako exemple à suivre Sida Silva Lukombo mpe na ngai Medar Mamona pa parole si ye pa parole na lelo mabe moto matama moto matama lelo sikoyo na belgique pesela na omoni belgique nde belgique comme d'habitude elengi elengi lola toujours echangeaka te oyoka mongona ekauki te comme ya chicha atikaki biso et puis ezalaki anniversaire na nga 50 ans fela feton na paris mais ve chicha atikaki biso matanga bonolobaki bon nayaka cinquantenaire mode matanga donc nayaki nanga mode matanga mais Naninganaki ninganaki mpe nakendaki mpe matanga namonaki mpe vie en tout cas Belgique toujours na ndenge aspect vizolongo bien. Mais sikoyo papa Rolls omoni ndenge tovandi awa bango tosolaka toza na kati ya matonge a plein centre ville ya matonge namona pumo pene ya bela awa nde en tout cas tokoleka mbala moko vitesse na Congo ya sika epai ya ye moko président mokulu oyebi ye président mokulu Maurice Premier Maurice Premier yango ba appeler Maurice oyo ezotela motema ngai nasepeli donc tikala boye naturel. Kende na bango sikoyo na vitesse ya boulot.